Voilà, chers internautes, bonjour et bonsoir. Nous sommes la biso de partout à travers le monde. Bolingara Aïdor Bokwala. Nous sommes s'abonner massivement à Aïdor Média Télévision. Vous s'abonner massivement à Bodouga Télévision, c'est ça. Yamana. Encore une fois, un grand merci à vous. Bateau à tout moment, vous pouvez rabisso, vous commentez, vous pouvez rabisso, vous remarques, vous suggestions, vous appels, surtout. La politesse. Allô, mon fils, allô, master. Nengeni na côté bo falo sala boy. Ba impolite bo mona ba réponse na pesa bino to benga na impolitesse. Ezara bongo. Oh yo vraiment boy boy na som c'est la bino parce que bino bo bandanga mabe. Mais bo pesa bien. Je vous aime aussi encore une fois un grand merci à vous. Merci Nathan. Bo pesa biso ya rozwa. Ngonga rotala biso du début à la fin. Oh tout la bino ba vidéo na biso ba émission na bino vraiment to pesa bino merci. Nane Sengolelo, c'est pas une émission en moi, mais au moins causerie. N'a parlé, il fait tellement chaud, comprenez, depuis tout en Afrique, on dirait Olim Sangaza Vantarete. Moi dièse, il y a hiver et Zalara. Sauf que c'est moto, Rotoka. Soit avec Mamana, Nana Bodouga, Mana, Mère Nabiso, Sœur Nabiso, vraiment avec elle, Trosola Nabiso, Masoloza, Nakatia sur la toile, surtout Masolo Moussali culture Nabiso Amboka. Mais avant de commencer, on a présenté sa sœur condoléances, la famille Gianni Faye, Oaza Kolutu Nabiso, Oazagi icône, il y a comédie, il y a beaucoup Nabiso Congo, vraiment, Nzambe, après ça, Makasi, paix force dans la famille, et puis Nabana. Et mes sincères condoléances aussi à tous les comédiens, au beau perdre, moi, je dois bien Franco, il y a des comédiens, vraiment courage à vous, que Nzambe Mbene Kimia, pour là, pour la mauvaise habitude, les Anzela Nabiso Nyonso, le juillet, le Bérozouanga, le Bérozabeyo. Tout se préparer bien parce qu'un jour, tout vivre la vie éternelle dans Nzambe. Font l'engagement, et puis ça m'a en beauté. Il y a un sponsor. Aïda. Oui, mais il y a un sponsor. Aïda, pourquoi là? Anna. How are you? I'm okay, my mother. And you? Hope you're fine. You're doing well? I'm fine. Yeah, that's great. You okay? I'm always good. Thank you. Welcome. On accepte. Toi qui es en Amérique, tu es en Amérique déjà. Vous connaissez le cours, hein? Ah, c'est cute. Alors, F1. Nous sommes au Nigeria, au Dallas, aux États-Unis. Bien, mais bonne santé. Oui, santé bien. Nous avons passé des grâces déjà. Nous avons vraiment de partout. Nous avons sans permission. Il fait horriblement chaud. Très chaud. Moto penza donc moto penza les qui ça moto à tous les jours. Murs les autres dégagés, sol les autres dégagés. Ventilateur les autres moto, frère moto, split andaku moto. Donc on va sauter quoi. Donc merci beaucoup. Na sepeli na annonce na autant au chapeau na wana. Ne lomo lobby. Babenga on ndenga bien to babenga on ndenga mabe. Ngapela ngina passer message. Et ça là vraiment. S'il vous plaît. To tchaka numéro c'est vrai, batu musu ba aussi lika. To tchaka bochaka ba numéro na biso to bengi no bo yamba te netinga. Donc là mon livre ko enregistrer. Et les comment tout. Et comment na tout le monde. Yamba souté. Na mutu na yebita na yamba te. Banda pa ko komelanga message. OK. Soki o bengi ngai. Naza wa numéro 00 et comment marne longité. Tout le monde a mis ma batute na yamba te. Ngai salelaka bosalelaka nga message. Par contre sali message au commis na ko répondre pour na yamba tout le monde. Mais na mutu mususu soki olobi komela nga message limité. Ça la voix ya limité. Ya zo insister kaka tinga na kena na bloquer. Ah ça la bongo. Oui, parce que tu ne peux pas insister. Déjà oyebi place nazate, oyebi lorni na salate, olinga ka o insister, on intentionné. Aux an intentionné. Pour avoir nga potango. Nga voice na robinsate. Salela nga voice. Na ko répondre yo. Mais bato balingaka ko insister. En tout cas, na ko bloquer bango, je suis désolé. Bon si les caractères to tchaka numéro c'est vrai, mais bon la ndarape ba norme so muta kati ko insister te pona moni yes na no. Mais na kati no. Ou insister mi balé no. Il y a mis ça de fona bloquer pour au sanko. Voilà. C'est un peu ça. Aussi 3D non mais on continue. Aussi des c'est que dans mon tête tu n'as pas non mon que benga maintenant par manière par politesse par bonne manie moi je pense que au commis les Cambodgiens ont besoin
mais qu'on insiste moi c'est moi mais c'est émission mon souci c'est ça au commis saute qu'on malheureusement ça musala vite faut ça dire voice na ko répondre yo mais bato ba yaka à tout prix faut yamba été non c'est important non même nanga ebi linga na ebi fallait aux amis qui normalement lelo hein faut aux amis qui parce que joueur d'osso là na yo na ebi le qui la côte si vous rebete na côtoir grippe dérangé on a banga qui le na poto normal lili et silip complètement té na banga ina mais ma grippe au moni ba grippe yo bato ba na poto ba préféra écoute bango na moto na moi vous comprendre écoute bango na moi est-ce que ngai na taka grippe et senga 2 fois na zongi na janvier na zo maman na forte grippe na zongi na poto na ba tram na ba métro et tout na na grippe na se faire soigner mon papa grippe c'est vrai zati les loti na poto pe na kin pe zali alors tant mon papa grippe bandainga ngana ngana ke na pe poto ya 5 jours et ça peut papa papa dit ça na poto oui directeur déjà oui oui tonga to kene nga penza c'est ka ke mama to kena biso au pe mata 5 jours tu ko kene ga ki obita rato tenga za ina ke kana ça 5 jours pour directeur ça 2 semaines et ça ka na kende genre bon ok tika no na poto ebsenga ok tika no na poto au profite pema au ça 5 jours mais c'est fait que na grippe na zaina ngo moyena kende te kokuta malili wona za na poto de peur que tom sous betanga sous makasi ba hospitaliser nga donc on tika directeur au même poste au la même des jours après zongi na après na zongi directeur na salé quand même glaciaire 2 semaines à lire en bio mais elle est na ketika yi directeur peut-être nga ok tika no to vana na sokaka poto za yaye yes nga bi maman na somba bio ketika no nga na bi botota no grippe ngo mais na lingite grippe écoute nga kuna na memango sukuna le musupoto ba ora TV mais voilà bagage on kende ida bokola kasi au kamundo kutinga non parce que c'est vrai jour on a pas au Québec qui fait non na photo non les cas enfin quand il fallait mon explique tout le Shadrach même il na moi ji surtout la couture brisque même ah maman na bordo oui on va ni boedeli le bi na te grippe dérange surtout ton so bi o tiga directeur est-ce que na qui passe bon on a bien est-ce que tu seras associé pour ton 50 tu seras na Aïdor on a associé pour toi Aïdor on a yo mais so na bina somba bien c'est quoi na kuna somba ko douter papa somba bien somba business na matina ke ba kende lundi na soulé fait na kende ay senga ah mais grippe on peut comme na souka na bité papa na besoin na ya moi ya ba moto ya ba mulunge on en sala moi na kenda na potote on a avril na o kenda na kaka Aïdor so c'est gagné là on comprend non c'est gâté mais on comprend non son non on comprend c'est normal en fait c'est nga so balobano ya oketika papa ozonga na so na va na raisonner et puis on parle de l'Europe et bon mal besoin que tike tout on a tout ça sur l'Europe la France Belgique oui pour na mitu ba biso ba la ba ngengenge Aïdor ba mususu Aïdor na New York City ba mususu ba na poto na Aïdor na New York mbala liboso na vie mboka mulai ndenge wana billet ebele ndenge wana nakendaka 5 jours na zongi bongo Paris mpeza na sima parce que sima ndako et na sima catalogue Paris na biso tokendaka ya Air France tokiti na Roissy ezaka na musika te na Paris ko bebele ba Paris ko bebele ouais musuna ni na Shadrach bongo na boulevard ko na ni bon Paris on va décorer trop beau gare centrale tu sais que Paris c'est vandal mais gare centrale là so Charles de Gaulle Paris c'est combien là bon on a 8 heures de vol on a aux avions tu vois qui peut te soit c'est doudou no côté la 4 minutes là Paris comme Paris auto café pour la climatiser de la préférée pour Sangouba c'est mais ça va so tu na ngati kana directeur mais ça fait plaisir mais oui toi sur la bouée là so plaisir na vendre ici comme on a le bara niveau ya ko décomplexer esprit parce que Moussala, c'est qui est clair, vous êtes des gens au Banyan au Mwakala, dans le journalisme chronique musical, total habitué dans la TV, total habitué dans la télévision. À l'époque, c'était pas facile tant que sur la poteau. Bon, le lope, c'est pas facile. Ah? À l'époque, c'était pas facile. Non, c'est ma carrière, Nayo. On a super des fois. L'autant que je me et ça fait plaisir que moi, l'homme Moussala Nayo, et Memio, comme ça, en fait, ça fait, et ça, c'est ma casse. Naebisio c'est vrai na vanda na tali pena bi ah na mais je son na son baka bi lelo na koti penjili na kepoto donc ce qu'on ndenge comme langa penza ke et dépend nga donc poto comment dépend nga OK poto
pour nakende poto et comment dépend nanga pour maison Schengen et c'est pesa donc ozabo aido comment dernière étape quand il renouveler donc na renouveler visa point barre na renouveler visa point barre ndenge comme langa facile bona loba pa que il y a solo nzamba loba ke bilo msufe comme loba matabisi vous comprenez matabisi ce que net nga na comme ka net ko luka ko conquérir bokonza likolo lola ndena kota o etikali penza donc ndena zaboye souci ta mokete o lobata menu Abraham na pese mbote place za ponta de lance soko mokete souci ezali et comme matabisi et pour e comme lo matabisi boye eza bolungwa nzambe na temps de Dieu bolungwa nzambe nzamba linga biso nyonso to mais batan ya biso nyonso to ndena no ekoka kokate lelo poto comment dépend nanga so na bina kende tout de suite aido atanga non de tozaboy so to kende poto toke yanjili Schengen et Roissy tokiti na Roissy tokoti mboka tolingi to se retrouver pe na Suisse et kabiso na Espagne na Bela kaka biso na Hollande sans visa na visa na Schengen 17 pays kabiso. Donc c'est vraiment une grâce na loba gloire à l'Éternel et nzambe le roi sala na canal ya batou nzamba sala biso à travers l'ange du bonheur qui n'est autre que fallait pour pas oyo pe azo lembate ko sala bola mutilelo azo tikate ko sala bola mutilelo pour ayebi gain de cause na ngo ayebi oyo bola mu futaka ausabo arotika ko sala bola muté donc poto très facile mais na nga foté pena poto mera lo bané mais na tingai na nga mabete on irait c'est le mot de l'esprit dans normal le blabi te nzamba za bien et puis il faut bara ko ba opone sika malamu côté les na bon côté de l'histoire c'est ça tenez à savoir na singa mana bona uta na singa na uta poto le binagi na pas même ça m'a passé guérison même maman coûte nanga elle est allée souffrante les comme maman ça me balé yana OK et na gina uta bango lo e jour na kiti ba cousin nanga gina copine a moninga oh aido amina fan na yo e aido sana poto ngabite na yaka na kananga abi poto ko ngabise ozo monage et l'ouvre à ezade mais aido tout na exa yo oyebi yoka mutu moko wana mais comme le rôle net na deux vies dans quel sens je m'explique tozalaki na kin ka yo aido toke poto tozongi histoire échangée ka yo aido wana ozali na kin oucho mona poto ka yo aido tozongi OK sous potongo donc yo mutu moko wana ka meto makambo musu échanger mais ce que loko na mi sepelisaka et puis loko on a sepelaka na batu tout okende poto so batu ba moni biso niveau to lolendo te moko on dit to kenda potongo te siko loko na kamwaka donc to kina ba yaya quartier ba kenda poto tondo mona bango danger on a mis tout na rasko ba mona be biso danger bongo po biso mo to kenda ba potongo to uti ba potongo to mona danger te danger so kenda non te ba mona so danger pour ce que le monde a yaya poto danger c'est que tout ça muslimo ba kinete mon abiso danger ba mon abiso danger pour okenda te okomona biso danger toi danger parce que pour biso to mona pe bato ba uta ba poto ba danger te bazala ba danger international mona venir na bino danger akenda poto yende international pour ce poto aller danger te na komona te chroniqueur aroma danseuse chroniqueur aroma danseuse toi va chroniqueur va danser Aïda osani ba chroniqueur danser so poto danser te donc ngana tinga idor na gina poto na binate na gina poto na fingate ka musa noté la méritocratie il y a des gens faut que ça me répéter il y a une manière pe luka pe ka ya muta to na boy pété so il y a manière ya kulukila yango moi vraiment je vous donne les moyens et on ça ne so sengo bobina aussi benze mbo bi danser et c'est que mais c'est que au monde na vie les Arabiens te ne l'ont que forcer la nature. Maramsou son zamba ponné lui naturellement et il y a sans pour autant forcer. Aïdo on a vendu un visa 4 pays. Maintenant on a avec ça. Et puis simple hein, tu as un visa à 4 pays. Nden a vendu boy. Et puis il y a ba pays ma casse. Tu as la visa Londres black. Visa Londres na maman na d'hôtel là ba dossier pour jouer Londres. Nanamo. États-Unis. 2 ans. Schengen. Nanamo. Na pays mo somme trop. Canada, Canada donné un visa, il y a 4 pays. Dans l'autre, nous sommes billets comme
Namboka ba Yanning Tari na Londres na komi. Et puis quand on a tangi Londres boye, nyoka longo ya Josara beta les 10 men à Londres. Bodie na. Nyoka longo beta les 10 men. Ngana ko kende nde concert. Non que na nyoka longo te. Tenabo kende concert. Na délégation nyoka longo te. Mais le roi na lingara Zaiko. OK ko accompagner bango. Zaiko na yo Zaiko. Nazo accompagner pe même pas bango. OK ta no concert. Nazo kende ko tala concert. Posa na souci et puis ça soki moquette. Mais ngana mona ka fali so razo beta bat ba koma ko uta kin Olivier Imondo ba uta ka kin. Ba vient na biso mo konza ba président to ba changer le château. Vient nga Désiré Lomo Obama. Ba uta ka kin. To na ba délégation ba uta ka kin. Ba koma ko landa fali depuis 2020. Toi, tu as un accord à Arena. Pas un talboso, peut accord et Zafali. Mon talboso, pas un accord et Zafali. Pour faire un talboso, un accord à Arena. Na mona ba délégation ou ta ba state ou ta surtout c'est un plaisir. Na kinto ba ba mo ko futa billet. Ba mo landa fali tina ba Côte d'Ivoire. Mutaketa la fali concert na Côte d'Ivoire. Siko pourquoi pas net nga pena landa Zaiko na. Na linga Zaiko makazi. Nyoka longo dono keta ndendule. Le 10 mai. Yanning Tari to sa ko ya sino ba dia ta pa na Londres le 10 mai. Na mama pota ngoza mystique mais nga singa pena na kumisara donc on voit que maramso ezoya nango naturellement sans forcing naturellement on ne force pas la nature mais ça na âge musupo il faut forcer hein na éviter et à certain âge il faut forcer pour plus de 50 l'homme soya te bah toi plus de 50 ans nzamba so pesa bango mabala bah toi plus de 50 ans nzamba so pesa bango mabota mais bon ko lukaka ko forcer ngana mona ka ba luka ko forcer c'est comme si bato ba limiter nzambe et loko faut to luka ko forcer za ko tika masumu ko kota likolo ko konza lola to luka nde to forcer po to kota nde lola po lola appartient ya ba violent to kota nde lola mais so za ka pona biloko mokili boye mais non yo mo rosala ngo yo mo ko luka ngo musale ko pesa yo mais bon ba tala bato ba patienter nde temps na temps on se comprendre parce que les autres comme pena bato mingi ya intérêt muto lingi muto pona intérêt ça c'est vrai et beaucoup plus intérêt na yé l'école intérêt na yé muto il se permet au sala du n'importe quoi croyant qu'ils ont aidé yo croyant qu'ils ont sunga yo croyant qu'ils ont même pour na bonne voie nzoka te muto zo tchona ba merde pour son propre intérêt donc na bato ba intérêt yango na bato ba intérêt nde mingi ba forcer siko tant ozo forcer pas idor faut qu'on nous amba toucher motema idor pasunga yo pe oui pour nous amba pas bloquer motema idor capo yo zwate OK tu comprends ils sont les cœurs et le rein au moins il fallait aider bato nzambe mto toucher motema pour aider pour apesa akaba asunga nzamba ko bloquer pe motema mutu na ba bible ezali nzamba bloquer motema mutu aidor na vie mutu nyoso to bakabela ke te de père que aider nzambe oui na vie mutu nyoso to bakabela ka ete de père que o aider nzambe nzamba bi a bon yenga na opinir ye yeta na ekokite yo lingo sunga e na bloquer ce ko yo po yo ndoza source ya OK ya provenance na ye po neti biso to zwa pour neti bana mususu bazwa ndenge to mususu fali apesi ba masudi lelo ba visa soki mawanza mona bolingo nzambe zaite nde makambo ebele ko sa pe effréner pe fali pour les zo freiner te parce que nzamba sa tanda liste ya batu o fali il faut aider fali pe ana kati ya liste ya batu oyo nzamba tandela ye o il faut ba pambola ye c'est comme ça OK ne ko forcer idor donc on sera idor à jouer freinage na vie ka po sungi yo to sunga n'importe comment to e daranzambe te c'est très profond hein très profond c'est un message au batu mingi ba négliger jamais te batu ba ko na respect spirituel na mususu a une évolution à sali mutumo bola mu directement à kwei ça le savoir ba nani ni batu mingi oza ko binga ko ozo dingo sunga mabele ni ozo dingo seme ozo e denga nzambe keba mutu mususu motema elingi esunga ataka mpona bavisa oyo motema eboyitika mpo kobebisa mpe makambo ebele ozo comprendre imagine omemi une dizaine de personnes 3 bazongi 7 bakimi yo osungaki mais obebisi crédibilité na ambassade tozotinda bato te baboya kokaba mais tozopesa baexemple tozo comprendre topesa exemple na po eza na domaine na biso po tozosola masolo réel na vie ndeko na nga mobali na bato baolanda biso Dominique Litanda dom ayebi makambo na osola Rodrigue Matende le prix Nobel de la joie Mathieu Mobindi CBC Dekos Mukoko bayebi lokuta mabe tosungaka n'importe comment te
soki nzambe a touché biso te parce que okokanga banzela na yo c'est ça ne surtout mambo visa au moins na bato mususu mais le lobby kotinga parce que eza na mutu mususu dans l'esprit na bi na ye na cadre za amelobela so na zui visa oyo na komi na poto mission so moninga na zongi makongo Congo ah wana ebele baza wana na faute ya wato so la mamuga ya si on nzamba ça juste mususu pe wana vision so na zongo so na komi na poto mamu na osala so donc tango kanda bongo nzambe directement kanga pe motema ya moto alinga sunga yo voilà donc ebele baza na bakokano bato bakokana ekosa pe kangi pe motema mutu nzamba kangi pe motema mutu les émissions matala ima sama wana zo bana songa na ke photo ngabi nga ko tuna kenda na lo ba yo mamu yo lo bate yo na lo kete mais il est permis de rêver hein? Tout le monde peut rêver et c'est bien de rêver mais il y a des rêves de dormir dodo c'est dodo c'est que t'es coquité bato balinga te ko en vouloir bato mais je vais pour ça mais j'ai un problème t'es pas nzambe j'ai un problème Aïdor yo kana révéler le moko Aïdor yebi ke makambo ba poto o Aïdor yana ba famille panzana po bato batikala ba locataire tala boteki lo pango bobi ya liboso ndaka encourager muto atra kende muto atra banda kenda no abenga mutu te non pe lo pango na bino ezonga te bato batikala ba locataire to sakana te na ba poto fali apesi biso to bande connecté Aïdor to za bande connecté Aïdor fali sali bato baké ba poto ba Marco 6 pour ba Marco 6 baba ayant droit bana na ye Aïdor bozo ba visa que le dossier continue lobi bozui visa bino banani ata ba député belé bazo ba refus donc ba traité bino bana le roi des rois bana ya le roi des rois donc bana ya fali bana ya le roi des rois poto matato ki ta ba visa ba visa ya fali eza yango boyo na otanga kombote mais place master na biso za au silicate mais na otanga kombote parmi bato to kendaki et na master na biso moko ba otero bende esaki ba oto kata esaki na 22h ba kati esaki na kata sako na passeport ne kena visa 5 ans bato to zonga na bango beto za bato to zonga na bango asape ana biso abengi ngai ba 23h mana ba oto yi banga saki na GB na passeport na kati na bi papa et utaki wapi tambola katana ba photocopie ba duplicata et utaki wapi na passeport na air wana mangali sanga bi mais c'est pas grave na tongo comme Schengen ba canceller visa de 1 comme affaire étrangère ba bloquer passeport na yo ba selo passeport mususu master ke asali pareil na ebisi pe directeur na bitala moto na biso bobobo ba yibie passeport na visa 5 ans alors bi asala ka boye na ebisi pe papa dit pas confirmer kenda ambassade kenda affaire étrangère na ambassade ke akoti bayambi batali kombo na ba canceller visa pour un temps pour mutasaye la ngote et puis mutu tazu passeport ngo bake eze lo côté pour eroleleleka na njili awa keza yete lelo koba makanga ba empreinte on eza yote erokende nulle part muta somba na yete passeport moko boye bake tekela yeto ba lokoti muta somba ngote je le dis tout à quelle affaire étrangère à salisi passeport mususu donc à salisi passeport mususu il faut zonga na ambassade pour battre les visa na ye oyebi ka na ambassade ba ebisi il faut ka falinda benga et ça ba visa fali balobi il faut ka fali azonga pour il fali faut abenga pour eza ba visa ya fali to pesa yo visa te to cha visa fali le longi na yo na kombo na yo mais ça ba visa ya fali master na ebisa benginga mère na koso na directeur ngabi oui il est là benga na numéro na yemoko abi na éviter so azo occupé yo na benga ki était ngabi benga directeur to na bengi directeur tala boy moi na benga mbala mo presté mais faut pas que c'est la ngai visa na bengi yo papa dit abi OK d'accord tikanga na to solo là ba sololi papa dit bengi presse ba benga na soulé ba ebindeni ba osala pour que ambassade et donc c'est la visa na ya 5 ans OK. Donc c'est pour dire quoi? Ça, que tout ça banana été, tout ça bandeko na été. Mais à sali loko moko o tilelo bandeko na biso bakenda ko signer risque ya mai. Bandeko na biso lelo na ba famille belé ba kufa to zanga bango ka pona ba poto. Il fallait apesi ba poto cadeau. Et akoka pe ko loba ba chroni papa na ba chroni maman bazoya bazwa poto à 3 mois.
entrée moko pour ça aussi pour toi 3 mois deuxième fois que ça démarche non ya photo mais atiki mutu na mutu azwa na durée ya validité ya passeport donc aza mutu moko na lobake eloko fali ya sala tala pour rien au monde eloko wana ekoko leka boye ata epa nzambe ekoki oleka boye te ata na bafamille na biso fali asala eloko moko boye oyo nayebi te na baartiste nani akoki kosala yango ya sans argent na makelele nyonso mpe ebima na kombo fali so fali asengai moto ata 1 euro nde balobango nde ebima mais fali abandi banda na 80 euro so boza 10 déjà 800 euro ka mpo bato bazwa visa osala yango nani osala yango nani au moment où mama bafelo amona mwana après 24 ans fali mta mema felo après 24 ans maman na ye ameka esimba te ce n'est pas facile tala tout le monde eloko wana donc nayebi so nayebi te po après bapotongo maman paradis po poto to momi bosko to na besoin to mona soni eloko te aido c'est fort hein c'est grandiose vous comprenez et lelo peso bato ba osenga bato lelo ba mbongo po bakende poto baza na raison balidoro ba osenga mbongo ba na raison opoto fele na ndeni wa mwana 4500 oza mwana na ete bapesa ba 4500 so basengi bango bapesa cousin na ngama ofona ke fetele na ke bato nyonso bana mitema falite na bango 3000 balingita balingita na obenga directeur na bona website that's na 3000 eza mabe te ozo comprendre balider basenga bato bambongo et puis lelo so balider basenga bato bambongo aido babana na ete bana raison basalaka bafingaka bazwaka mbongo bana barelation bapesa mbongo lider ana raison lider ana raison bato nyonso bana mitema fali te et puis bato nyonso bakolandaka fali te eza dépense énorme ya lupango akwena bandal bambongo bato bakenda poto na haute saison aido haute saison Air France haute saison place au billet et mataka na minute lelo toi na base saison haute saison on est haute saison calculer ce qu'on va tout tourner bakenda na ba poche fali lupango na bandali ya lupango akoya munene bato nyonso bana mitema fali te pe bato nyonso bakosala kalo kwa fali te po bato nyonso tu bana budget mo ba pe na bandeni bana moyen moko te c'est ça mais bon batie bini yango cher moi c'est manani batie bino boloba makambo so pe bwakana baprévité wa makambo na ngai yebi yango te aosa makambo na yo natunaki parce que namona ye bakomaki masama adatie poste masama habité ba visa 4500 na bone ba 2000 makambo bapoto bato basala yango te balimité mais yango baproposaki bokosimisa lupango osimisa eloko ya valeur moto osimisa lupango moto ango asala na lupango ovandisi matata mwasi ti mama nde eza bongo obishana na pembe wana ai ibo bakendaka te so biso babibe te kokende sikoyo kuna condition eza ai bana ngolo balega yaya balega yaya te yaya tala sanda sono otala bapoto oyo aido fali amemaki bato tala eya bapoto ya bamalkande baya baeya droit po fali akosalela kaka bana ne bongo to bana ne te aido azaki obligé na ndeni po tonga bimisaka liputa nani azalaka oyo asalelaka ye promotion non aido toyeba korespecte bato toyeba korespecte bato fali eloko asali de lider baosango te nayebi so omoni de lider na kongo lelo kasi so bato balandaka fali bazona bapeti ya quartier bapeti na bango base memati so olandaka fali mema na bapeti mema na bapeti nao okosukaka na mema babiro te mema mama bakroni papa mema na bapeti na yo place omonaki koolanda moto me balimite kozala ntongo ekomaka makambo mosusu parce que lelo pensez-vous vraiment lelo na Congo il y a aussi des accès musiciens congolais lelo aki kota demande pe na Schengen ba octroyer plus de 50 visas lelo c'est possible non loba te que c'est possible parce que crédibilité ezate kaka poza combo nde osombi crédibilité c'est pas ça mambo crédibilité eza ba preuve ça doit être prouvé, c'est autre chose. Babu ezala trop d'artistes na biso à faire bangulu, bambassade wana yebi. Tala ba mona bambassade. Ba travailler pe na ba congolais. Tala kana mindele kutu na poto na ba mairie. Ba yebi déjà ba bale na biso. Que mutumso ya bwe po boire ngunda fa kosa ba histoire. Et rêver ça ti na poto. À combien plus forte raison to salara aw. Ba comme si ba sara na ambassade ba master na biso ba congolais. Ba comme si ba ndeko na biso. Combien de congolais de la sorte au kotana amer cataloguer bango ba congolais. Bayebi de ke makambo bangulu esi bateka biso esi rêver ça lelo crédibilité a fali eza prouvé
pour preuve ye moko nanu Fally Ipupa ntango azwaka visa mpo bakende pota liboso bapesaka kaka 10 jours ozo comprendre na orchestre na ye na bureau ne bapapa edi mpo tona bango liboso bakende kobeta bazwaka visa ya 10 jours et lelo à force ya kobeta basalle badate bacalendrier vrai bagrande salle mythique bastade ya minene noko asomba crédibilité crédibilité noko eza prouvé ozo comprendre et il y a pas deux oyo azosala makambo Fally azosala crédibilité wana ya kopesa bon nombre de visa wana bon nayebi te bambassade eza ebele de toute façon mais bafongola mpe déjà miso tolobaka ndenge wana ntongo omemi cinquantaine Fally ntongo omemi 50 personnes 80 personnes plutôt l'ambassade bébé que batutu bayembaka te babinaka te a défendaki yango bayebeke oyo bachronique papa bachronique bainfluenceur presse journaliste na immigration bayebeke bamasudi babalon ya Fally mais bapesi Fally akosa te oyo ayembaka oyo abinaka Fally akosa te voilà la presse na passeport bakomani journaliste bakoma journaliste donc baoctroye qu'il fallait visa qu'il fallait même autant de musiciens autant de journalistes autant de son staff mais il n'est pas fallu payer ça pour que c'est un gars très crédible et puis il fallait te linga to moi parce que fallait ça moto ba kopime la ressuscité ba makamlo ba visa fallait ça moto oyo soki le festival moi munene et ça là mais ba bengi Fally to ko kamwa raté par contre photo kamwa ndé so ba bengi Fally té net grand festival au Fally beta na Portugal sauf les attendez photo kamwa ndeni place au Fally azate festival au beta na Liège le 14 juillet photo kamwa ndeni Fally azate mais so Fally azate et ça sur kamwa té et à level naé aura naé un artiste mondial Fally Ipupa c'est très profond trop d'avance au moins Paris la défense concert de égalité concert de spectacle concert de mbate mindele bayebi donc makambu soso ya baloko photo tika rango makambu ya Fally asalaka makambu ya communauté te et makambu communautaire te bato baloba siko ki babi ba concert à Fally ils ont droit ba zénith ba vena biso ba beta OK bona bar yoki yango mais du coup aujourd'hui au Congo je tiens à vous signaler le seul artiste et musicien congolais au un concert ils ont trophée c'est Fally pour pendant Stade des Martyrs. Bien sûr. Et puis ils auront 3 fois nominé. Bien sûr. Et cet artiste les gars on a tout le monde concerné au biso ba congolais tout ba concerné les Kagame na ba les flammes et ça maintenant et ça parce que ça là ba concerne na format international ils ont à roi au monde Fally a une vision bien il y a Fally vision na yé et ça na vision côté local. Vous comprenez? Concert beta kaka ndenge ba vie ba beta kaka ndenge zelaka local ya communauté na biso Fally zo beta ba na concert ba yoke logo yo te Fally le ka ba niveau wana pour na bengi artiste mondial pour azo rassembler ba pays nyonso ba race nyonso tout tala ba concert ya Fally ezape ekozalaka kaka différent na ba concert mususu o ezake ba artiste na biso de renommée babeta to lobi te za mabe mais autre temps autre mers Fally lelo ana vision localité ba concert na ye erozalaka kaka te lokola ba concert o ele kakala et ozaka te lokola ba concert o ye moko pa beta ele kakala non ce que bon ba ke bato ba nominé ba warrior parce que comment on a Fally démo comment on a Fally comme un cauchemar partout donc Fally a un pouvoir partout na ba porte fond maraté Fally on a pouvoir fond lango ba comment on a Fally ndenge wana sikoyo concert ngo poetikala biso de biki tikala ba to ba yebi ndenya beta karena na ba to ba boya ngo po ba yebi ka beta karena il faut tikala net ndenge so na chango siko na radio so na chango siko na ba feroyo kango te donc on bien makasi tikala il faut tikala ndenge siko ba loba nini to ba mona ke concert eza nominé ba voter yango concert du siècle ba loba nini obeti concert obimina plaque d'or mundele mtapesi yo concert wana 55 ça outé na salle wana akokite concert wana banda gimsa banda ko reporter luka ba katela e nano teka ba biete ti lelo boni boyeko to so la bien menga na comprendre nanga Aïdor ngai na lobango na vision nanga so na tali journaliste morobo azo percer na tala ba bon côté na ye copier na à ma manière na copier pe plagiater
pour na kokaka te na zoya bien na salango à ma manière na perfectionner yango nde ba artiste balobaka te toyoka ba disque nyonso na ba papa na biso mais ba yaka pas forcément ça plagiat tant yo ki bakisa pe mayele na yo so comprend batu baboya na bango efanjo elera imago mobali ya nana ketchup bafana unité de mesure base mabala tout batu ba lata ka epo ba yebi kezaye sko eloko chokaka nga tozaka na batu oyo bakotoyaka mpe baartiste nyonso tu wana batu na bango baproche balobaka nini ah na biso na bana mai toyebi ke so odiembeli efanjo te odiembela nani bango artiste mo bonga tanga bango na bango te moko ya molai boyaka na poto ye mwa otolo bango ati aleli ye mwa otolo bango abi atalaka ye mpona unité mais atalaka ye parce que mposa abundisa ye musicalement non mais siko ntango oyoka oloba babiloko mosusu oyo ezalaka ka po echoke po elese un eza yo so ozoresi nga fona yina o ya besala yango mingi mpona concurrence na jalousie concurrence ya bongo te concurrence ya bongo te fali atalaka baétranger te atalaka baartiste mosusu te ajalousaka bango na bainterview na ye non ajalousaka bango te là c'est autre chose fait bon fali bato baleki fali baza te na musique na monde bato baleki fali baza te oyo fali mpe atalaka mpenza atali mais mpo na yaka osola bango mabe te ayeboloba français ayeboloba anglais akoni ata mpe bango ekomeli mpe bango mais pourquoi il ne le fait pas po motema mabe te koperce ya fali kokende ya fali na befort ya mwana bato asala abula mpe betape te azokende de pas à pas azomata na ascenseur te escalier na escalier biso nyonso toomona epesa bato mosusu keto bayinaka ye nde bayinaka kozwa na ye bayinaka élévation na ye soki olingi ozala élevé nayoka eloko wana leki nanga mpa lobango liza queen na pese mboto liza boswa liza wapi nzambe liza yango tya bordi boye atombolanga tiki bordi ekiti bon liza queen félicitations parce que aka na cohérence na baide na ye nalanda leki nanga loba so olingi omonaka motema mabe ate ya bato ya quartier na bino nzambe aélevé o kaka aido resi bino bapoto boya bato basepela nali asuna bato nyonso te asimbaka mahiboye bapoto nga nakendaka bato nayebi te bato basepela mafinga matin midi soir napekisi moto akota ambasadi te napekisi mpe bato baka na poto mpe basala bale retour te mais ezosua bango ka poani yo fo kende siko poani nga te heureusement nzambe aloba poani maana te aokende mpo bino bolingi te nga nalingeli ye bato bamotema mabe ya solo epa fali mpe mais bamiblokaka banzela bakanga banzela bango bakanga banzela na bango. C'est malheureux parce que il fallait aussi la fierté. Vouloir ou pas, on ne peut jamais parler de la musique congolaise sans pourtant parler de Fally Ipupa. Mais musique est comment à niveau to comment aïdo to comment à niveau te. Fallait niveau comme si musique na biso. Père son nom Papa Wemba, azali visionnaire. Parce qu'on a déjà que Pecho yo ndenga soya relève à lobby. Papa Wemba ça mona ke loko mo fallait ça nango katina ye. Et bato pa ba misu 4 ba mona ke loko mo fallait nango katina ye. Yango ba ya korine ba ka ko jalouser Fally. Musique na biso tomba na niveau te. Et tomba na niveau to comité. Fallait azo benda culture mobimba. Lokola théâtre na biso ti lelo ezala local. Mais nous faisons la culture congolaise. Ce qu'on fallait azo sauver ba domaine nous surtout wana ezo sala la culture na biso ezala respecter renommer ba lobelango. Fallait. C'est profond. Parce que mais tout me mana tout me go soano il canisio. Ça me yanga na mutu me longo ya moko. Na 2020 fallait miki kobeta na Accor Arena ex Bexi. 21 22 mutabeti te. 23 fallait azongi abeti 3 arena, You Arena, Ovo ING Arena. Wana ma sa point de vue personnel parce que ngapena na likanisi na ngai bato la biso. Alors pourquoi les gens n'acceptent-ils pas que c'est grâce à Fally de musique qu'ils sont na Congo? Na poto. Fallait avoir disque d'or bandima ngote. Est-ce que musique est na poto pour na Fally? Zonga na poto depuis 2020 pour na Fally. OK. Ezongite. Ce point de bateau na bateau ndima ngote. Mais simplement ngote mama be yo no lo ba Fally le disque d'or au Congo ezwate. Snap ezalaka depuis 2022. Congo ezwate. Babo ya ngoti lelo. Babo ya ngoti lelo.
donc omoni ene moko bato bana nango nazoyeba te motema mabe mpe kokomisa zoba te il faut nayoka mpe soni na betude nasala faut nayoka mpe soni na bomoto na ngai nazoya koloba na tv nazokota na ndako ya bato koma kaka mpo motema mabe eleki ozoboya ne eloko oyo oyo ko oboya te oyo eza visible oyo eza reconi yobi au secret eza secret te ozomona mai ozoboya so ozalaka na bazoba yanga yango ya lolenge nini ya idor nayokaka soni na place ya bato ebele fali moto azongisa miziki epuis fali azongisa miziki na pasi me mwana mobali stade etonda accord arène etonda 23 000 place etonda batya bamoto baya kombata batelema me moto akufa te ya pas eu mort d'homme bana bauta de partout déterminé ata bakoyiba perike tokolongola ata basapato me tokokota tala eza eloko moko ya monene koleka ata bacor arena oyo bapari la défense ya lelo tobeti tolobake ezali moins stressant oyo fala ça na 2020 aidor nga nakota na loge fali nga nakota 16 heures équipe mombe ekota depuis 8 heures fali nde batiakaka na loge biloko ya kolia apema se reposer tozotala nde bazotumba fali na kati nazoyokela fali mawa mpo fali azoyokela bawario mawa libanda moto libanda bazopikola baperiki bazobeta bazomenase fali mawa nabi seigneur pesa ye makasi parce que baoyo bakoti daye na salle baza mpe déjà belé mais fali ntango amati a aigle ntango amata na podium apesa biso meilleur na ye oyo ifali apesa 2020 concert ya pasi fali abeta na sala moke te na corps arena 23 000 places donc aidor so oza fali te okoka kosala yango te c'est vrai ok donc tokende oh tomata tokita maintenant déjà no mpo bato baya mpo bafani no baya so bafani bayaka te nde concert ebeta te mais mpo bafani baya donc oza chouchou na bango bafani bandimi batumba na bango biso moto pour rien au monde biso lelo to déterminer biso fali kaka mona ma ya zongisa musique na poto bat bat koza tozo ba modèle wana et so pa ba étude basala et so pa ba famille babimela et so pa ba makasi bikola motema mabe ngai so na cousin no yo loba autrement inutile na yo loba autrement na TV na préféré maram no loba na cousin na loba na télévision na ça na nous vrai na conscience nanga ozo comprendre na ça na nous vrai na conscience nanga donc bato bazaba na ebité so je sais pas non non boya bato ba pesa fali merci lelo so il fallait on mema lelo so bato on mema taba chroni maman ba chroni papa parce que il y a eu un fali poupa on a mema qui ba idor on a mema qui ba valdi on a mema qui ba lexi et tous les autres ce qu'il fallait mema attendre lelo ba poto bato banga ba lela te na kenda obeta kuna na mema bango déjà na beta moto beta na poto arate après combien des années hein ka fali vous comprenez donc bato ba remercier fali a fongoli banzela et puis bato banga ba welela na éviter donc il faut cela donc na éviter niveau buzoba moko na éviter surtout bato surtout bengi fali te mukonza ba arena to benga nani mukonza ba arena ah non c'est ça ba arena ngoze ya fali te fala na basala ebele to ko bengi mukonza apollo kaka ye mukonza ba stade africain kaka ye mukonza ba arena kaka ye mukonza ba festival boye kaka ye mukonza sofitel na bidja ye vous comprenez mukonza nyonso c'est lui fali papa mukonza ba trophée mukonza disque d'or c'est fali papa bato bamikosaka bayebi na bango ba warrior révolté oui donc na se ya kanda na se ya haine moto asala l'effort ya azala nezoba une personne qui vient à la télé ça fait comment au moins na ba discours bato mosusu mona nde bongo fali azwi vertige yango azonga lisusu to mona et puis moto aloba bango amo exagéré te omoki oyo aba 50 quelque oyo yango azala 40 c'est quelque mikolo makasi azwi vertige batanga la classe
mais kotanga ezaka nuance na père na bananga kotanga yana nuance mo ya nuance yana nuance mo tokenda ba classe parce que pour preuve to bananga to bananga classe nzela moko to koti ma classe biso tout mais moi les premiers moi l'échec même preuve même messier même récréation même cours même banc et puis quand on dit nuance il y a une différence il y a ba kenda classe na ba aller à l'école na ko kende ko tanga différence c'est ça to kenda ba classe mais yo ndo tanga yo ndo tanga na classe to kenda yo ndo tanga nga tanga na ngate mais je vais à l'école nous allons tous à l'école mais on n'étudie pas tous nous tous on n'étudie pas mais puis nous to kenda à l'école nous allons vers l'école mais peu étudient soit les autres étudient les autres n'étudient pas. Je pense que ça doit être ça. Ok? Fallait ça landa vision nani. Artiste nini lelo ya kisasa. Et ça là le camé fallait landi nani. Personne hein. À ça pas ramener, il fallait penser continuer la vision na yé. Nani. Mais nyoso fallait au salaba hollandais. Tout. Nyoso. Et puis pour corriger stade, est-ce que faut mettre un rami balé? Eh, on se va fan what? Ozi ba fan ba sukoli mai wapi ba ye osali pe ba VIP na stade soko za na batute soko za emete soko za na ba tubute on se pona corrigeon fona beto mbale et puis na corrigeon fona tinzinga ba devoir mike no oya pesa bino non bobandina bolandaka bo ko corriger ngote yo corriger nini abeta stade o azola ngo trophée abeta stade o a VIP avec plusieurs sponsors non ça ba bassesse. Et ça il fallait être visionnaire, non. Il fallait kumbara ba warrior. Mais ba warrior ba kumbara été. Fallait me taper sa presse matière. Mais presse matière. C'est différent. Presse peut ça fallait matière. Mais ils ont un artiste moussous. Ba fanatique na endem tout. Ba kumbara ye. Vision vision na bimara pas ba différents fanatiques. Oh fanatique na fanatique ana fanatique cause na vision na yote pourtant on a sali restaurant dans un catalogue plus ngamo fona yeba na sali lengo pourquoi objectif na ngeza ni but na ngeza ni rêve ya restaurant o ezani est-ce que kende pe Paris est-ce que kende pe boy ba client ba ko yela nga ba calcul na ba vision na ba nandeni nana sala pe catalogue so ezana yolo na ke sala te pour yo client na sala yolo ngana ko tsaba ministre so na memi on na ba commune msusu ministre okimanga pour give me eleki bato bakotonda libanda donc nakolanda te po bino boutaka bumbu nana mema catalogue na bumbu nana mema catalogue na selembao te eza na place mosusu eya na bacommune na biso tokendaka tovandi tosali nteke eya na baplace mosusu nakoki esala business kuna te mpo na kokimisa mpe catégorie moko boye ya bato balandaka nga nakolinga te bato bayawa mituka bato batondi libanda kaba ya solar wana ekomi vision ya yo client olingi nake kosala bakatalogue na 24 communes nakosala ba 24 communes te mpo na baraison na nga na baréalité ya mboka e permettre te sikoyo fali pour artiste oyo ye moko aza na vision ye nde azokotisa bawarrior google lokuta mabe de moi bokota google kuna boke koluka parce que fali asali eloko moko boye azo apporter les biso un plus fali azokomisa bawarrior mayele esprit de recherche toi na mboka moko boye oyo totangaka te okoki koma livre na oaze kosaki livre les bonbons de nini bonbons de sagesse c'est de la sagesse de moi bonbons de sagesse oaze kola fi ombo de place ozali na atanga livre totangaka te mais néanmoins avec fali poupa tokomi kokota kosala ba recherche po toyebi ka recherche fo bapesa o TP na université pour que nakoluka recherche na google il faut un examen na devoir mo bapesi na école to na université mais fallait pour pas comme kopesa ba warrior ba TP que muda koti pema o mosa reso vivendi e banaka na nini ça maramba ba vivendi likolo ba recherche bo kota bo suksa ba kangami no rien fallait c'est une école du savoir une école d'apprentissage fallait ça elle profa il y a solo et c'est prouvé c'est réel ça c'est vrai c'est réel aza elle professeur mambozo la biso yende ka foye la biso ba moto yokate bora bo tochine yende foye la biso ça ba sold out bino ya Congo ma sold out to ebarango tondolo bango te to ebarango te anenga faute vraiment mais biso to beta ba concert ezake lelo concert ezo beta ba biezo tambola tina ba château rouge ba concert na biso ba congolais aka bongo mais le comme il peut que yebe pas ba scanner check au côté ba beto pe sold out BSC
faut pas créer parti moko ya visibilité to bien fallait me visibilité réduite oh boy on peut cela kauka par Zouzouba ou Mela bon pendant leader à Malamu et puis on encadrer leader kitoko très bien belle homme me dit badia ta raison yeto la malili et puis pour votre bon Mela fait la merveille et red bon petit et qui tengue moi la maman Chantal Massidi Manon Lubaki pour votre information on a des recherches personnelles pour la recherche na Congo un directeur de marketing moroté élève la dit badia ta orchestre bato na point nini pour na ba point nini sur quelle la stabilité parce que bon doyo vérifier pe ya bango oh directeur marketing mais ça na poto yo kendate ah directeur marketing mais ça na poto directeur marketing il la capella nana mo pikwa ba passeport bourré de visa plein visa tala papa d'être na 10 passeport yemo a comprendre me gâté a tout na ce que journaliste kuna ne ba che fiche mo kuna nini kuna bon faute a connaît pas demander a connaît pas tonne na likambuya a connaît pas a connaît pas demander Arke Arena LDLC Arena tout ce qui na biso wana le 6 de 13 Fally Ipupa to soyez le monde ba na yo dernièrement au ba na obi je pense que les Warriors faut pas la muga parce que objectif na bango c'est Fally Ipupa ouais ce beauté mais il n'a pas Fally Ipupa pour relever encore ba grand défi parce que bino ndé besoin na carte challenge na ba fanatique mususu wana exactement lelo et ça ba concert je tiens à vous signaler pour na ba bazala na pototé bato bazala na Europe ba ebi ba concert na province Nino a sali des double sold out il y a Stade de France mais na concert né à province yebagi abeta on a mis kakatano donc il y a une difficulté au la sold out na 80 000 places mais qu'on a 11 000 et ça qui est micaraton il fallu aujourd'hui tout le monde la billetterie fongami bazaka c'est la sold out il y a des arènes Fally non ba zuya ngote mais au moins évolution à bieza ou le karamalamu un message à tous les Warriors na bato balingaka la bonne musique au ça va ngoni na bato nazo répéter que ça va Warriors pour na loba qui on a émission moto ça qui na Didier Cherise au moins na vie mutu oyo aza ennemi na yo mutu oyo aza adversaire na yo mutu oyo aza concurrent na yo mutu oyo azo envier ko soit place na yo batiki la ke tenter basal sara bato bongo jeter bato bongo faudrait pas repasser sara bango espace ba Warriors boana bato ba envisageaka place na bino bato ba enviaka place na bino bato ba concurrent mais balingi ba comme encore concurrent ka ya Fally ba adversaire mais balingi à tout prix ba balanisa bango na Fally bon négligeraté c'est-à-dire bango ba ça rôle ba ondo jouer bino pe pour na droit bo ça na rôle mo bo ondo jouer bango pour que ba distraire bino faut ba la bino ba banalité faut ba coller bino à la peau faut ba la bino ba débat inutile à la con on est un rôle na bango pour bango il faut balata bino et bah ça peut na raison pour ba ebi que grand ezaka ye yé mutara na top il faut to lata ye sko bino na votre tour rôle na bino eza ya robeta ba bêtise kara ya ko kende ko laika non de mission na biso to jouer la bonne information ya ko kende ko streamara ya ko kende ko sombaka ba billet en physique rôle na bino eza ya kokende kaka ko promouvoir artiste na bino Fally Ipupa biso so ito ana Fally boana biso so to tiki Fally botika pe biso automatique te automatique mana mpolo ba botika pe biso le message de mana botale la Fally Ipupa mutu oyo azolinga so place na bino comment na mukete soki boza distrait à tout moment mutako yiba pe bino makolo yango wana Fally Ipupa azala distraité pour yebi jeu wana. Et ceux qui bino boza ko accompagner Fally Ipupa ndenge bo accompagner kay déjà merci beaucoup tana vision à Fally Ipupa ba bêtise faisons les canaux TikTok ezaka po bato bazona bango ba visibilité na bango ba vue na bango ba mbongo na bango ba page botami le roi mayebo po page TikTok afutaka YouTube afutaka Facebook afutaka bato ba ba délire na bango po na ba bien na bango intérêt personnel boza bato bito bo la té beaucoup quand on a quatre jeux ya batum souté Nana Ipupa merci beaucoup maman présidente ya Belgique OK parce que bango ba nekiri na bango ba maman yeti ba kombo belé wana bango ba tiara ba mbongo ka pona ba Warriors OK Warriors wazangi billet bango ba bimsa mbongo ba billet
na pesi bango mbote belé parce que ti défenseur ya ba warrior na pesi mbote place azana madame nae ti ba uti lion eza ba mama nana wana OK batie bambongo na bango ba mama Chantal Bomolo bango tout batie bambongo ba pesi défenseur kende po omoni ba warrior ba na musala makasi pe basay la rafali mettons to ba bango te ba to mona ka biso po to to fongoli caméra question réponse kota TikTok nga kota TikTok te kota TikTok omona ndenge ba warriors ba se na ka ba live pour na fali pupa nga na ko pesa en tout cas warrior nio surtout moi si mobali na TikTok oyo baza kaka pour na ko défendre fali pour na ko propulser misala ya fali pour na ko promouvoir ba œuvre ya fali pour na pesi bango merci mais seulement bango pe na TikTok bango de ba na gaz makasi ba banaliser pe ba buso ba muso ele kaka on n'en a pas besoin tant que bato ba luka ba soit place na biso on a dit que ba rozwa kate parce que train etambolaka na wagon vous comprenez donc mutu ya train so kaza na vision en tout cas eza passe lelo pour ba warrior ba pola parce que fallait ça mutu à train oyo azo mema wagon na sima na ye eza différent na leader wa zangi ambition eza différent na leader wa zangi vision donc la fallait ça na ambition bino boza obligé bo adhérer na vision a fali pupa eza que ba futilité etali bisoté beaucoup tara na ba débattre ba tobaka ko se comparer na fali ana mutu o ba kokani na awate soto lobi ndenge wana ba mi bali certes mais en termes de makambo fali asali en termes de prouesse réalisation ya ba réalisation muta kokani na fali awa azate bazo kole fali po ba yokana po ba talana po ba zwata pe bo ba production eza mabete biso nyos to na droit au lia. C'est vrai, il faut lier ça et tout le monde a le droit à lire. Mais les warriors, Bokende, ils ont priorité na bino. Zadio Ngandou Mastananga, Belelena, Mbongi, Astrid Yende, Depol Mokubamonsan, Bradok de Sarcelles, Juinit, focus. Il faut ça faire ça. Ça c'est vrai. Il y a un des focus. Et puis heureusement, nous sommes les caca. Et les rangs na lingala. Pour ceux qui fallait maramo c'est le cas ay bando le canard français des hommes sous ba camerounais ba zongo ba ivoirien ba zongo ba banga ba comme désorienté mais bota baninga bazaka focus na maramo fallait au sala bon voter concert du siècle lien ezana to cheli bino bon voter concert du siècle batonyo so batali biso to lingi bino mingi na pesi no merci thank you so much Dominique Litanda de Cosmoko Komati Mobindi Rodrigue Martin de le prix Nobel de la joie Papi Ngimbi Michuri ba gros bisous Trésor était le Mukila Ngando et puis sans oublier Geloro Nema et puis Ebotou Robin Gele 3 fois Ebotou en tout cas on a pêché Bambo te place aux beau frère au Miyebi. Nous sommes arrivés à la fin. Ouais. Besengande balondo ya malo. Besengande balondo ya malo. Ya malo. Batoazo luka tout prix ba déstabiliser bureau. Toyebi. Fali pas yebiango. Ya mamolobia. Batoazo luka tout prix ba déstabiliser bureau. Ya mamolobia. Ba yebi ke poto simba fali. Photo Simba édito déstabiliser Papa dit photo déstabiliser Soule Kauka photo déstabiliser Manon photo déstabiliser Égypte mais bango bana photo le na moni ba photo na bango ba tchétché wana le ba ina restaurant ba même moral ba yebi bato baso bimisa ba makambo ebele on se comprend bato baso bimisa ba makambo ebele mais nyo soneza ka pona ko déstabiliser aido sona sola na yo lobby voice ebimi et que otonga falite et ma bête bato baso kana ko sala ba makambo ebele car pour nous déstabiliser, nous fallait pas. Mais nous allons confondre. C'est vrai. Nous allons confondre. Nous sommes arrivés à la fin. Ouais. Vous êtes très nombreux à Otalabiso. Tu solo ligara. Tu zogisi motuté. Tu choqué. Bah âme sensible. Bah tu vas s'y porter la vérité. Mais on n'a pas le choix. Nous vous disons bye. Bye. Prochainement. À la prochaine.